Ok. Shalom, bien-aimés dans le Seigneur. Bandeko Balandia, chaîne Nabiso, Tingi TV, PA émission Nabiso. Dieu est amour. Émission Kitoko, vous allez participer na kolakisa ngolu na Nzambe. Tikete Nzambe na bomo apambola bino banso. Amen. Vous allez baïke bipai nyonso bozolanda biso na Brazzaville, na Kinshasa pe partout na mboka ya Congo. Tozali kopesa bino mbote na kombo na Nkolo Yesu Kristo. Amen. Na banzete poso eleki toyekolaki mama na likambo na mutu ya makasi. Wezalaki kolobela losambo na kondima. Tomonaki ke kondima nde moko na eloko oyo ezali kosala ete moyenge meni azala greye pa na Nzambe. Yango nde ezali kopesa nzela na biyano na kati na losambo. Tomonaki yango na Jacques 5:15, Bible ezoloba ke losambo ya kondima ekobikisa mobeli. Nzambe akoreleve ye. Pe soki asali mabunga, Nzambe akolimbisa yango. Na lisungi na Nzambe lelo na kolinga lisusu tolobela mama na likambo na mutu ya mingi. Wezali kolobela l'importance de la délivrance. Puisque batu mingi bazali bakangemi. Mais bazoyeba motuya ya lisi côté. Cependant l'heure Jésus azali kotel sa mission na ye. Azoloba que l'esprit m'a oué pour rendre libre les captifs. Renvoyer libre les captifs. C'est que ma photo ezali kolon en Nkolo Christ. Ezali pour que bayenge meni bazala renvoyer libre. Donc batambol bakende kobal koluka misolo mais na état ya liberté. Amen. Volonté na Nzambe ezali ya ke moyenge meni amene démarche songolo tout en étant lié. Et c'est pourquoi bozo mona na sima na résurrection ya Lazare oya kufaki wezali ko symboliser bomo itozali na yango na nzela na liloba na Nzambe. La Bible ezoloba ke asekwaki les pieds les mains bandés. Zoto mobimbe ezalaki bandé. Mutu akoki kondimela Nzambe alongwe na eta ya kufa. Spirituellement ame na ye esekwi et récupérer vie. Puisque Nzambe abimisi na libulu ya masumu. Eza mabe te kondimela Nzambe. Osali malamu, o gagné déjà vie éternelle. Mais vie éternelle, ezali pona makambo ezali koya. Ezali lié na esprit pe na âme. Mais bon moyo toza na yango. Wezo senga ke il faut lia. Il faut late, il faut balle, il faut botte. Wana ezali pe na réalité na yango à part. Nde bisika Jésus azoyebisa bayekoli alobi deliele. Donc na sima na ye kosekwa Lazare il faut lata, Lazare il faut tambola, il faut luka mwasi, il faut bote. Mais kosalema ndenge nini tout en étant lié. Soki asekwa aza lié akotikala na cimetière akosala eloko moko te. Yangwana na lisungi na Nzambe lelo tozali komona l'importance de la délivrance. Amen. Ezali na mutu ya mingi mwana na Nzambe ayeba tina ya bokangola. Lelo tozali na mukanda na misala ya bantoma, acte des apôtres. Na chapitre 12 kobanda na premier verset. Tokoki kotanga kino na 7e verset mais yo kokoba bisiko zo landela biso.
Bible zoloba que vers le même temps, le roi Hérode se mit à maltraiter quelques membres de l'église. Et il fit mourir par l'épée Jacques, frère de Jean. Voyant que cela était agréable aux Juifs, il fit encore arrêter Pierre. C'était pendant le jour de pain sans levain. Après l'avoir saisi et jeté en prison, il les mit sous la garde de 4 escouades et de 4 soldats chacune, avec l'intention de le faire comparaître devant le peuple après la Pâque. Pierre donc était gardé dans la prison, et l'Église ne cessait d'adresser pour lui des prières à Dieu. La nuit qui précéda le jour où Hérode allait le faire comparaître, Pierre, lié de 2 chaînes, dormait entre 2 soldats et des sentinelles devant la porte gardait la prison. Et voici un ange du Seigneur survint, et une lumière brilla dans la prison. L'ange réveilla Pierre en le frappant au côté et en disant « Lève-toi promptement ». Les chaînes tombèrent de ses mains, et l'ange lui dit « Mets ta ceinture, mets tes sandales ». Et il fit ainsi, l'ange lui dit encore « Enveloppe-toi de ton manteau et suis-moi ». Pierre sortit et le suivit, ne sachant pas que ce qui se faisait par l'ange fut réel, et s'imaginant avoir eu une vision. Lorsqu'ils eurent passé la première, puis la seconde, ils arrivèrent à la porte de fer qui mène à la ville, et qui s'ouvrit d'elle-même devant eux. Ils sortirent et s'avancèrent dans une rue. Aussitôt l'ange quitta Pierre. Donc, wana totangiti na 10e verset, mais yokoki ko continuer, qui nous même na 18e. Que Dieu vous bénisse. Amen. Mais bien aimé dans le Seigneur, le solo touti kotanga na base te batunyo sobaye biango. Le solo ya petelo na boloko. Bible zolobeke après succès à l'église primitive, tribulation et yaki makasi, persécution et yaki. Église azali moini ya liboso ya Satan. Église nde cible ya liboso ya Satan. Alors soko ozali membre ya église, c'est-à-dire que soko oza na mulimu na Nzambe, koluka mokili elinga yo te. Dans tous les cas de figure mokili ekobundisa yo, puisque tu fais partie ya nzoto ya oya bikisi mokili. Alors Bible ezolobeke bitumbe yaki kolamuka makasi. Na moma bitumbe lamuki, batu babandi ko se disperser. Bayuda baye kokanga Jacques, Thomas Jacques, bakatie mutu, abomiye. Et bien aimé dans le Seigneur, Bible ezolobeke veiller, bosenzel. Eza pamba te, puisque koza la mukristo mais soko senzelité, mutu na yozo risque ko kende na se. Mais wana eza likambo na biso te. Bible ezolobeke ler bakangi Jacques bakatie mutu, bamoni ke ezalaki agréable na bayuda. Liwa ya mwana na Nzambe ezali kosepelisa banguna. Eloko Hérode asalaki esepelisi batu. Bafarisien, bascribe, basepeli babeti maboko. Ozomona pasi na yo ndenge ezosepelisa batu mosusu. C'est pourquoi il faut koyika mela Nzambe. Amen. Bible ezolobeke baye kokanga lisusu Pierre epa ya Hérode pona kosepelisa batu na ye bayuda. Satan zokanga bana na Nzambe mingi lelo pona kosepelisa baja na ye, pour que baja na ye batambola na mituka bakende liboso. Il faut ko bloquer vie ya muto ya zan étoile. Mingi bazo tambolaka na biloko ya talo, puisque vie ya muto ya zan étoile ya solo ba bloquer yango. A Bible ezolobeke de manière ya koplaire na ba juif, baye kokanga sko Petelo. Petelo yazalaki pasteur ya église primitive. Petelo yazalaki lipamboli. Petelo bisika makasi ya église ezalaki koutela. Na ndenge na nzoto azalaki ko représenter même Christ. Koloni ya yambo ya église baye kokanga Petelo. Bacheye na boloko. De bisika problème na biso ezali. Alors l'air bazo kanga Petelo, église eko comprendre que makambo komi sérieux. Puisque awa Jacques akei, malgré onction na connaissance azalaki nango Jacques akei, mais il faut sikoto mener démarche. Ouais koki kosele ke Petelo akufa pété. Même yo poso perdre peut-être libal. Mais siko bakomi ko menacer voir même musala. Siko il faut mener démarche pour que
que biloko etikali babotola yo yango te. Ça c'est très important. Amen. Bible ezolo babandeko. Batie petelo na boloko. L'air batie na boloko. Église lobi kotikala boite. Awa nazo s'adresser na église. Mama kati na nkolo Christ, papa kati na nkolo Christ, ndeko moninga mi. Yo zali membre ya église corps du Christ, yo kali loboy. Telema Bible ezolo ba ke église ye kosangana na ndako ya Marie. Mama na Marc. Église esangani na ndako ya mama oyo. Église ezalaka temple te. Église eza ba synagogue te, eza bisika bato baza mingi te. Église ezali union ya bato baza na Saint-Esprit. Église ekeseni na ensemble. Bato bakoza lebele mais ensemble. Mais na baza église te. Église ezali bato bazali ko former zoto na nkolo. Boko sangana même na salon. Jésus-Christ est au milieu de vous. La Bible ezolo ba ke église eko sangana na ndako ya mama oyo. Ba bandi ko bondela Nzambe. Pona petelo. Kolo Nzambe na bokasi. Sunga mosel na yo. Bikisa petelo. Kangola ye. Prière ya église ezali na efficacité mingi. Mais wana ezali mama na likambo na biso te. Puisque mama na likambo na biso ezali mutu ya délivrance. L'importance de la délivrance. Voilà notre point focal. Alors la Bible dit que pendant que l'église priait, bazwa ki prophétie, bazwa ki pendo tote. Prière ezali mundu ki munene. Nazo encourager yo mutozo sambela. Mbala mususu zolo bagena sambeli mingi, bapesinga tabisa ko lia bien te. La prière peut te rendre la vie sauve sans même que wolo tant d'autres. Amen. La prière ezali na capacité makasi. Prophétie change la vie à mutote. Mais prière change la prophétie. Amen. Bon se souvenir na lisolo ya Ézéchias. Ça c'est. Esaïe atinda makepa na Nzambe bise kozokufa. Mais Ézéchias ateli na mira bandi ko sambela. Le sambo na ye ko changer prophétie. Nzambe bise Ézéchias alobi zonga. Ngai mtu na tinda ki ngai pe mtu na zozongisa yo. Kendo ye bise mtu na ngai azokufa lisuste. Prière ezali loko mwana na Nzambe fo a pese importance mingi na yango. Alors la Bible dit leur église ezalaki na kati na kosambela makambo bandi ko changer. Prière ya église ya batu mibale misatu mine o baza na mulimu na Nzambe e bongo la kapa situation. Amen. Et change kama makambo. Bible ezoloba ke ange na Nzamba ye ko kita na prison. Bisika Pierre azalaki. Ange c'est un envoyé de Dieu. Ndenge nazote yo boy. Nazali momemisango malamu de la part de Dieu. Nzamba tindinga na message. Et bien aimé dans le Seigneur. Pona yo mutozo landangai. Olwa tindinga na message. Alors, Bible ezoloba que leur ange a quitté la prison. Bisika petelo akangamaki. Église eba quitté que ange quitté. Bazale kokoba na kosambela. Na moment ozo sambela maman papa. Il faut eba keza déjà na présence ya ange bisika bakangi misolo na yo. Okoza lozo mona yango te. Mais il faut que ça la prière ya kondim. Ya ozo eba kenzambe azo yok. Mukanda na psaume maison que quand le malheureux crie, l'Éternel entend et il le sauve. Les roseaux semblent les na kati na passe. Yeba kenzamba zo yok. Pezamba zo biksa yo. A Bible zolo ba que les range kiti, lumière beti na kati na prison. Liloba na Nzambe ya kana pole. C'est pourquoi na mukanda na proverbe Salomon zo ba que ta parole est une lampe à mes pieds. Une lumière sur mon sentier. Liloba na Nzambe ezali mwinda na makolo moyenge men. Ezali pole na nzela ya moyenge men. Amen. Alors leur ange qui dit messager de l'Éternel, lumière est bête. Puisque liloba nde Nzambe yemoko. Et Jésus-Christ est la lumière du monde. Leur raison quitte na prison, c'est-à-dire qu'il faut Paul les quitte. Puisque Pierre était dans le noir. Mais présence dans Nzambe bêti Paul. Et la Bible dit que leur Paul est dans Nzambe bêti. Et bien aimé dans le Seigneur.
eloko akokamwa ekosalema. Bible ezoloba ke bachaîne ezalaki na maboko ya Petelo ekweyi. Mais avant bachaîne ekweyi, ange abeti Petelo po alamuka. Wana ezali aspect na mutu ya mingi. Mwana nzambe lamuka. Lilobese ye me ye nan ko lamusa yo. Spirituellement, nazolinga ke yo lamuka na prière. Lamuka na ba offrande. Amen. Kondima na yo lamuka. Puisque zali na opération songolo salema pendant que je vous prêche. Ou pendant que le Saint-Esprit de Dieu est en train de te parler. Amen. Lamuka. La Bible est le baboui. Et bien aimé dans le Seigneur. L'air à Sutuki. Paul et Nazambe brisé ba lien. Tika liloboy et brisé ba sing. Amen. Namakol. Où est-ce que vous empêchez de voyager? Amen. Namabok. Où est-ce que vous empêchez de simba misolo? Bible est le que Pierre azalaki na katikati na ba soda mibale. Ya bo pikiliki. Pe azalaki entouré na ba sentinelle. Mais ba sentinelle Bible ezope sa nombre na bangote. Bazalaki ebele batu ya kopesa information que lelo se mule koti. Tomoni balimba somba lopango. Basi batie na prison mais batie batu ya ko alerter. Tomoni mouvement. Tomoni mouvement songolo. Allo tokopesa nzela na appel nzela muke liloba na Nzambe bimanami. Kola pambola yo papa. Alors Bible ezoloba boye. L'air bachene katani ange ye kosimbe na loboko. Importance ya délivrance. Na moment bachene nano katani te ndeko kotambola te. Ebele na batu bazo demeurer na prison. Bazo luka voyage bazo mona yango te. Bazo luka libala bazo mona te. C'est puisque bazana bande lié. Pour que otambola au simba ezo senga ba chaîne et se briser. Mais ba chaîne ko se briser ndengenine. Cela doit commencer par la lumière du Saint-Esprit. Et il faut liloba na Nzambe eya ebeta pole na motema na yo. Na moment motema na yo ezali ko demeurer na ténèbres. Ba chaîne ko koyete. Ba chaîne ko koyete. Amen. A Bible ezoloba ke leur lumière ebeti ba chaîne koyi. Ba chaîne koyi. Na makolo pe na maboko. Sans que likambo esalema Pierre azwaki marteau te. Délivrance ezali loko ezali ko salema na nguya ya liloba na Nzambe. Amen. Et ça ba cérémonie ba pratique obscure te. Délivrance eza na kati na liloba na Nzambe. Bible ezoloba ke na ba pasi na bango kolo atindela ki bango liloba bikisaki bango. C'est la parole. Comment la délivrance na ba spectacle a pampamba te. Neti ya bakacher na ring, non. Alors, Bible ezoloba boy. Ange l'air ba chaîne koinda simbiye na loboko. L'air a simbiye ba soda bazawana. Ba sentinelle pe bazawana. Bazo salamine, bazo surveiller Pierre. Mais diboso na ange na Nzambe, bisika pole na Nzambe se bête. Ba soda ya molili bakosa lelo komo côté. Amen. Vous voyez que la plupart de nos frères et sœurs aujourd'hui bazo s'attaquer plus na bandoki. Mais bazo lingana pole na Nzambe bête na mitema na bangote. Mais tu t'attaques na ndoki. Na sentinelle. Sans la lumière du Saint-Esprit. Commence d'abord par désirer la parole de Dieu porteur de lumière. Paul na Nzambe beta na motema na yo. Lero no komona ke bandoki bakokoma malambile. Ils seront peu capables de pouvoir agir dans ta vie. Zamba pambola kamutu. Zamba sala kamakambu ya minene na misu ya bandoki. David azolo bakazo tondisa coupe nanga na mesa en face de mes ennemis. Dieu est le tout-puissant. Son nom c'est El Shaddai omnipotent. Moi j'aime toujours le présenter comme un Dieu tout-puissant.
C'est ça son nom. Et bien aimé dans le Seigneur, l'herbe chaîne et katane. Bible ezoloba ke ange simbi ekuke fongwami. Amen. Ekuke ya liboso fongwami. Kuna église ezaka na kati na kosambela. Mais pourquoi prière ya église ezali ko impacter positivement Pierre? C'est puisque Pierre était un disciple. Alors comme Pierre était un disciple, c'est ainsi que Paul et Nanzambe quittent la prison. Délivrance, c'est pour les enfants de Dieu. C'est pourquoi la Bible dit que Jésus-Christ est la délivrance d'Israël. Quand tu ne fais pas partie d'Israël spirituel, délivrance est concernée yoté. Ange ko quitte n'importe où t'es. Ange zo quitte bisika mwana na Nzambe azali. Donc prière ou ezali ko salema en faveur ya mwana na Nzambe, ezali prière ou ezali ko aboutir na miracle. Eza prière ou ezali aboutir na miracle. Ko la pambola yo. Amen. Numéro na biso ezali affiché na C. 082 141 32 53 09 97 160 118. Adresse à l'église de biso ezali Mushiba Sankus na commune ya Lingwala. Assemblée chrétienne Terre Sainte ndenge bozo mona yango. Ndenge komami wana. Soki boye wana toko yamba bino. Toko sungana na prière. Ndenge na lobaka toujours wana ezali kibumango ya mabondeli. Pe malobo yo koyoka yango na mozindo. Puisque on étendait que moyen ya kopesa penza ezalité. Mais okoyoka yango po tengolu na Nzambe ezali wana. Na mabele santu. Amen. 82 141 32 53 09 97 160 118. Alors Bible ezoloba ke porte fongwami ya liboso. Prière ko fongolela yo biku kebele. Amen. Et biku ke wane ko fongoma pamba te ezali ler ba chaîne ezokwei. Délivrance ezali ko permettre que kuke ya finance fongoma na vie ya mutu. Pierre ne pouvait pas sortir de la prison. Ce qui va chaîner quoi à côté. Il fallait d'abord chaîner quoi. Il y a des choses où elles liées à la délivrance. Donc, il faut mari de nuit à quoi. Il faut femme de nuit à quoi. Il faut bimanasser le contrôle à Kindoki Alibot. Pour que les élèves voyagent fongam. Pour que les finances les élèves fongam. Il y a des portes jusqu'à présent, ils ont dit la kokangama, puisque ils ont nous liés. Ils ont nous liés. Bible les ont que ceux qui ont été, bah yeko le keku ke ami balé, et fongomi angomoko. Na moment mutoz akangolami. Na moment ba chaîne ya libote kwei. Okomona ke vie ko banda ko kende liboso. Bikuke ko banda ko fongwa mebele yangomoko. Okomona Nzamba pesi yo mutuka moko lobi abakiseli lopango. Lobi Nzamba eko kotio na ba connexion mususu. C'est puisque mutu aza déjà libre. Na l'heure wana soki mutu azali libre, azotambola na liloba na Nzambe bikuke ko bandaka kofungwama. Alors Bible ezoloba ke lere kuke ya mibale fungwama. Ezalaki ne kuke mususu ya misato wana ezalaki ya libende. Mais kuko ya misato ya libende ezalaki kokotisa mutumbala moko na ville. Pendant ce temps église ezosambela toujours. Bible ezoloba ke persévérer dans la prière, prier sans cesse. Bible ezoloba ke faites toutes sortes de prières. Maman, aussi les prières de supplication moni changement, c'est la prière d'autorité. Aussi les prières d'autorité moni changement, c'est la prière ya ba déclaration kondim. Aussi les ba déclaration moni changement, ça le même, il y a âne, il y a vœu. Prière et ratakate. Prière et ratakate. Et ça, na mundu qui nasse na moya ou kolo atike l'église, ko leka prière na liloba na yete. Amen. Biloko mi bale sokoza na yango bakolonga yote. Ata babomba ki yo wapi, ata oza mwana chef coutumier, Nzamba ko bimisa yo na balien. Alors Bible ezoloba ke lere bakomi ne kuke ya misato ezalaki ya libende. Eza na bikuke ya ke soki efongwami. Ozomona pe dimension na yo ezokoma dimension mususu. Ozokende na niveau mususu. Bible ezoloba ke wo ekuke ezalaki kokotisa ye mbala moko na kati na ville.
c'est que ezalaki ekuke oyo ezalaki kokotisa na étape mosusu amona biloko nano amonaki te. Bible ezoloba ke ekuke yango eye kofongwama lisusu yango moko nyonso puisque Petelo asa akomaki libre. Petelo asa alataki sandale azalaki zele, asa alataki ceinture azalaki na vérité, asa alataki manteau elembo abizaleli malamu. Alors nde siko bikuke bandi kofongwama landa ngai malamu limu na Nzambe aza na kati na kolobela yo nyonso wana ezali biloko ezali koimpacte délivrance na bomo ya mutu. Amen. Alors le ekuke ya misato efongwami Bible ezoloba ke aye ko se rendre compte que ezali réalité mais na ndenge nini ange aye kotika ye. Là il y a aussi un point très important. Eza na procédure na délivrance oyo ezali kosalema na prière pe na soutien ya liloba na Nzambe. Mais ezali na procédure mosusu ya délivrance oyo ezali koya kosalema na conscience ya mutu. Bible ezoloba ke lere babimi na ekuke ya misato ange atiki ye. Pourquoi ange atiki ye? Puisque ange aye ko comprendre que sikoyo tokomi na étape oyo ezali koengager conscience na ye moko. Ici maintenant ça demande sa décision, ses propres orientations. La Bible dit que Pierre étant revenu en lui-même. Ma soeur, mon frère, papa, maman, Kolo sunga yo, zonga na kati na yo moko. Zonga na kati na yo moko. Pierre azongi na kati na yo moko. Auti na boloko. Pierre azalaki na mwasi, azalaki na bana, na mama bokilo na ndako. Moto auti na prison, il faut zonga ndako na ye. Po akende kosokola. Eba ya ndako neba mona ye. Ke papa bimi na boloko. Mais yo comme kanda na Nzambe zo fongole loko na mutu mingi. Bible ezoloba que Pierre étant revenu en lui-même, il comprit que wezala ko sala mezando tote. Ezali réalité. Alors azozo skonzela ya kokende l'église. Bisika bandeko bazala ko sambela na ndaku ya mama Marie. Bisika église esanganaki. Wezali dimension mususu pona matérialisation ya délivrance. Ezo senga mutozo conscience. Ayeba nzela nini azozo. Na moment non ozu conscience te ya kolanda nzela we longo bami. Délivrance ko se matérialiser te. Même ce que église ezo sambela pona yo. Eza na bisikanji na Nzamba kotika yo. We ko senga siko kezo senga yo moko zo conscience. Oye banzela nini ya kolanda. Bible ezoloba ke Pierre atamboli inde. Kino na ndaku ya mama Marie. Kino ndaku ya mama Marie. Abandi ko tokelera komi na porte. Importance ya délivrance. Bikuke ko fongwa mebele. Bikuke ko fongwa mebele. Mukanda na Nzambe ezoloba ke lera zo koma na porte, weza net 4e porte. Ya ndaku ya mama Marie bisika église ezalaki. Wani fongomi yango moko te. 4e porte fongomi yango moko te. Mais 3 porte fongomi na nguya ya ange. Le 4e porte Bible ezoloba ke Pierre abandi kotoke. Principe mususu ya délivrance ezali koyeba kobatela ba relation. Koyeba kotoke. Eza na biloko ekokokisama na bomoi na yo a partir ya ba relation. Boyebi ke l'air Petelo azolanda souverain sacrificateur, azolanda ko Yesu Kristo et pas souverain sacrificateur. Bible ezoloba ke azalaki accompagné na disciple moko. Mais Bible ezopesa kombo a disciple wana te. Et Bible ezoloba ke disciple wana yebanaki na portière, ta yebanaki na souverain sacrificateur. Et Petelo kokali kokota na kati na ndaku te.
il fallait que bapesa ye nzela na portière oyo. Ozomona ke Petelo azalaki pembeni ya Jésus, ayebani. Mais ayebanaki na souverain sacrificateur te. Mais un inconnu kombo na ye Bible ezotanga ngo te, mais ye ayebanaki na souverain sacrificateur. Okozala na rang social ya likolo. Mais makambo mususu pour vivre yango, il faut entretenir ba relation malamu. Même na batu yase. Et c'est comme ça que Dieu opère. Il y a des choses qui se matérialisent si tu n'apprends pas à toquer. Il y a des portes qui ne s'ouvriront que si tu toques. Amen. Mais on peut toquer wapi? On peut toquer panani. Kolo pambole yo. Amen. De Kobenga biso na 82 141. 32 53. Minute na biso komi kokende tokota na losambo 09 97 160 118. Bible ezoloba ke l'air a toqué. De comment quoi azalaki wana servante Rode aye kotala pona koyeba keza nani. L'air ayoki keza mungongo ya Petelo. Mais andimi te, afongoli te. Matérialisation mususu ya délivrance ezali na moment mutu azofongoli ekuki ya motema. Apocalypse 3:20 ezoloba nini? Je toque si quelqu'un entend. Ozomona kolo ozotoke na motema na yo na nzela na liloba. Si quelqu'un entend ma parole, afongoleli ngai motema, j'entrerai chez lui, je souperai avec lui, et lui et moi. Eza na délivrance mususu ekolata nzoto na bomoi na yo te. Soki ke ndeko dans 5 minutes nazoyamba bino. Soki ke ofongoli ekuke te, ozomona ke bandeko bazosambela pour que Petelo akota. Petelo nde lipambolisi nde libala ozoluka. Petelo ezali musala ozoluka. Mais pendant que musala eseye na nzela na lilobo okolo atindeli yo ezotoke, fongola motema Yesu Kristo abikisa yo. Amen. Fongola motema. Amen. Lipamboli yango ezotoke. Mais olingi lipamboli ya ndenge nini? Olingi na ye na pete na spectacle. Lipamboli eza yango liloba na Nzambe okolo atindeli yo. Nde délivrance, nde mutuka, nde libala, nde mwasi. Amen. Bible ezoloba ke Rode akeye pa bandeko. Ayebisi bango alobi Petelo azotoke. Mais botala bandeko bazosambela pour que Nzambe akangola Petelo. Mais bazobisa bango ke Petelo azotoke mais bazondima te. Bana Nzambe mingi baza bongo. Ndenge nazoteya yo Nzambe azoyebisa ke lilobo nde délivrance na yo mais ozondima te. Mais cependant ozoluka Nzambe abikisa yo. Mais vous priez pourquoi? Parce que vous demandez à ce que Pierre soit libéré. Mais Pierre est déjà libéré. Vous doutez. Et bien bazali komi tie la barrière à partir ya doute. Et na moment où on a délivrance c'est qu'on se matérialise te. Doute ko empêcher bikuke mususu fongwa. Alors de l'autre côté Bible ezoloba que Petelo azalaki kotika te na kotoke. Là aussi il y a notion et persévérance. Mais bien aimé dans le Seigneur, comprenez bien la volonté de Dieu. Je prêche comme ça. C'est la télé. Mais yo capté par na yo. Bisika zambazo localisé yo. Tango zo kalilob. Puisque maman alikamunabiso ezali importance ya délivrance, ezali ko permettre du coup que fongwa manavi ya mutu. Mais on ne peut pas parler toutefois de l'importance sans aussi montrer comment parvenir à la délivrance. Amen. On essaye de combiner les deux. La Bible dit que Petelo a persévéré na kotoke. Mais il y a un ensemble, il n'y a pas de se téléminer à la porte. Persévérer peut na kotoke,
continue à prier. Persévère na mabonza, pour soutenir ma veuve, ma orpheline na ba orphelin. Pourquoi on saute qui kokabela ba aveugle mbongo na boulevard? Pourquoi? Pourquoi on s'occupe sous ce misala malamte? De bonnes œuvres bossanyango pourquoi? Yo banda ki malam? Yo so banda ki malam? Bible les hommes que celui qui repousse l'indigent méprise son créateur. Pourquoi yo banda qui ko respecte bato ya se? Vous allez ko sunga bango, c'est quoi le lot qui pona nini? Ozolo baga zambo restaurant ki Job, mais Job azolo bani, l'Éternel est passé par moi pour soutenir les malheureux. Mais persévérer pe na biloko na zamba délivrer yo. Bible les hommes que Pierre a persévéré na kotoke. L'air a persévéré, de bande ko baye koloba non totala. E cause la ye ya sol. Et mukanda na zambe zolo ba que l'air ba fongoli. Baye ko mona kezala ki petelo. Même yo pe fongoli ko ka motem. On peut découvrir que y a solo le lobo sa bénédiction na yo. Amen. Bible les hommes que l'air petelo à côté. Bande ko ba kamwe. Même yo pe lipamboli na yo ko kamwisa yo. Amen. Lipamboli na yo ko kamwisa yo. Amen. Il y a des préalables. C'est vrai. Il y a des préalables. Il y a liboso to monde. Zala disciple. Il y a mibale Paul na Nzambe beta na motema na yo. Faut considérer la parole de Dieu. Et après komona ndenge bikuke ko banda ko fongoma yango moko. Et mususu to moni, il y a des portes qui ne s'ouvrent que par le fait ya kotoke. Mususu pe le fait ya ko persévérer. Mususu pe ko fongola motema. Nzambe na bomo ya pambole bim. La lingisko ke to banda prière. La lingisko ke to banda prière. Numéro na biso ezali 082 141 32 53. Ozana requête na yo kopesa biso to kosambelela yo. Tozali na lingwala na croisement Mushiba Sankusu. Numéro 98. Okomona ba komi église Terre Sainte. Yakandeko pona koyoke lobeli na Nzambe. Bazela na prophétie ezali mikolo nyonso. Koyoka liloba na Nzambe tozali na prière chaque jour de 17h à 19h. Culte na biso dimanche ezali de 8h à 10h. Zamba kobikisa yo. Et pas na biso kokutelo ko msuste kaka lilobo tozote yo. Na losambu. Mabolongo elela maboko likolo. Amen. Des solutions. De longa ya bayenge men. Nazolinga ke bisiko zali osambela ndeko. Bible ezoloba que soyez toujours reconnaissants et rendez continuellement grâce au Père. J'aimerais d'abord que opambola Nzambe pona lilobo ya tindelio. Pe pona nguya wezali accompagner na kati na lilobo. Dis merci à Dieu pour la délivrance, pour la guérison, pour le miracle, pour sa grâce, pour le souffle de vie et la force physique. Et au nom de Jésus-Christ, to sambeli bisonyos. Kolo, merci pour nous. Père, nous te disons merci. Nous te sommes infiniment reconnaissants. Nous te magnifions, puissant vainqueur. Pour le tout, pour la grâce, pour ton amour. Merci puisque tu es tout. Pour le souffle de vie. Éternel, pour la force physique. Merci pour le salut que tu nous as accordé en Jésus-Christ, notre merveilleux roi. Merci Elohim. Merci Seigneur d'avoir visité un frère, une sœur. Merci d'avoir fortifié ton peuple. Merci Seigneur d'avoir animé le don de l'esprit. Merci Zambé na lokumu kembo masan joli ezonga na mboka na yo tozali kosambela. Bible ezoloba qu'ils l'ont vaincu à cause du sang de l'agneau. Bien-aimés dans le Seigneur, peut-être évité. Dans le sang de l'alliance éternelle, il y a une puissance qui nous délivre de la mort, Amen, du péché et qui nous justifie. Amen. Nazolinga ke obelela makila na nkolo. Sokoza na sida ekota na kati na makila na yo. Amen. Et pire makila na yo. Makila na nkolo Yesu Kristo longola ba infection na zoto na yo. Amen. Et briser singa ya libota. Et kangola yo na ba réclamation à pouvoir coutumier. Et anéantir ba sacrifice. Le prix meilleur que notre précieux sauveur a payé sur le bois du calvaire.
pour le salut de ton âme, pour ta délivrance. C'est le sang de Jésus peut te rendre libre. Vous allez quoi sans âme que libère-moi, délivre-moi. Délivre-moi à partir de ton sang. Na kombo na Yesu to bon délibisonyos. Créateur Dieu Tout-Puissant, vous allez mon congé Jésus-Christ Kosenga, influence à œuvre de la croix. Na bomo ya onyoso alandi liloboyo. Onyoso andimeli liloboyo. Oya sukisami ke okokangola ye. E oya ndimi ke soki afongoli motema papa. Liloboyo kofongolele bikuke. Tozosenga epa na yo natina ete makila na yo ebikisa bana na yo ekangola mama ekangola ma soeur oyo atondisami na bainfection papa oyo diabete ezotungisa yo ozomona ye bisika azali ndeko frere oyo chômage evandeli elongi a partir ya sacrifice oyo esalema na libota na bango nzambe na bomoi mobondi molongi tika ete makila na yo papa ebana kokangola bango ebana kosikola bango ebana kobikisa bango makila na yo kolo Yesu Christ edelivre bana na yo na mobimba na yango ndenge bible ezolobake makila ekoservir bino na elembu ekouvrir mpe bandeko mabota na bango na kombo na kolo Yesu Christ. Bien-aimé kohésite kobenga te tozali korapele yo banumero ezali na se na émission na biso nzambe aza bolingo. Dieu est amour. 82 141 32 53 09 97. Téléphone est déjà polélé. On a koyamba appel na bino baso 09 97 160 118. Bible dit que le Seigneur opère tout par son esprit. Son esprit de la bonne volonté ndenge David azobenga yango. Son esprit de force ndenge Paul azobenga yango. L'esprit de la vie éternelle. L'esprit de sainteté qu'il donne à ceux qui lui obéissent de cœur. Vous allez kosenga Saint-Esprit de Dieu atondisa yo na bokasi na ye nguya na nzambe et opérer miracle siko na nzoto isika batie hémorroïde wana na mukongo et faire disparaître hémorroïde tia loboko na yo na loketo isika douleur ezali yebisa nzambe ke libérer puissance ya guérison nguya molimo na yo l'esprit de feu epelisa moto na nzoto na ngai etumba infection et détruire semence ya Satan et déloger maladie wana bakotisi belele nguya na lobiko et briser ba chaîne bakangi na maboko esimba misolote ba chaîne bakangi na makolo voyager te nguya na nzambe kata yango na kombo na kolo Yesu Kristo bondeli biso nyonso. Éternel tozali kobela bokasi na yo nzambe na nguya kitisa nguya na yo na bomo ya ndeko moko ya zolanda liloboyo oyo azosambela elongo na biso bokasi na yo Seigneur ayeba na kopermettre biso toyeba na kota oyo azondimela yo lokola mosali bikambo nzambe na nguya mpe nzambe na bokasi nazali kosenga ete nguya ya lobiko ekiti olobaki ete nakotika bino te nakozala na bino tikino na suka na ntango sunga bana na yo sunga mama oyo kondima esi esilaki nguya na yo ekite renouvele kondima na ye nguya na yo kolo Yesu Kristo eranime badon oyo ezalaki etufe nguya na lobiko elata bango limwise hémorroïde na mokongo ya frère oyo détruire puissance ya Kristo na libumu ya sœur oyo brise bachaîne nyonso elie maboko ya mama instabilité conjugale bokasi na yo délivre longola masque de vieillesse longola malchance mauvais sort na bomo ya ndeko moko azolanda biso. Créateur Dieu Tout-Puissant, bokasi na yo ekitela bana na yo akomi ezali kolobete le Seigneur opère tout par son esprit. C'est par ton esprit de force Seigneur que le miracle ekoki kosopere na bomo ya bana na yo lando ndeko ya tie loboko na mutu Seigneur o mutu ezobeta makasi ezokata te yikisa ye kitisa nguya na yo Seigneur et faire disparaître myome na bomo ya mama brise bachaîne nguya lobiko ekita kolo Yesu Kristo na bomo ya bandeko éternel bokasi na yo délivrance tozali kobelela éternel. Bien-aimé dans le Seigneur sambele bisiko ozali Bible ezolobi ete l'Éternel est un vaillant guerrier
bitumba ekozala ya ngai nzambe ekozala ya bino te. Nazolinga ete obelela nzambe na bokasi atanda loboko na ye na monde de ténèbres mpona kodétruire kindoki ya libota ndenge bible ezotalisa biso na Matthieu 10 verset 36. Chacun aura pour ennemi ceux de sa maison. Origine ya bitumba ezolandela yo, moto na nzambe kita, loboko na nzambe kende, mopanga moto écrasé, bitumba ezali ya molimo kosible mutu te. Sambele de manière à ce que ba esprit ou ezali ko dominer vie na yo, ezali ko dominer famille na bino, bozali ko subir même sort bino nyos. Que le Dieu de toute grâce a livré bataille contre ba force wana négative, qu'on doit réduire yango anéant, à détruire force à sorcellerie ou etelemeli na musala, ou etelemeli na libota na libala na yo, na kombo na kolos Christo bonde libiso nyos. Créateur Dieu Tout-Puissant, Yahweh Nzambe na nguya, nazali kosenga ete loboko na yo Seigneur ya nguya ekota na bitumba ya bana na yo, ekota na bitumba ya bana na yo, bao nyonso bazobundisama utemele musala, utemele mabota, upanga na moto. Bene Bible ezotalisa biso na Apocalypse, écrit à l'ange de Pergame, celui qui détient le pain à double tranchant. Yahweh ezali na bana na yo bavandisami na trône ya Satan, azosenga intervention na yo, utemele loboko na yo ya mobali esembolamaki likolo na mer rouge. Pharaon akokai koresiste te, mayi ekokai kotelema te. Loboko na yo kolos Kristo etelema, elandela basireno bazali kotungisa bana na yo, écraser ba reine des eaux, détruire ba force négative, ezali koétouffer ma soeur, ma mari de nuit, ba femme de nuit, ezali kotungisa frère, ba puissance nyonso ezali koempêcher mosala ya papa, détruire yango kolo, mopanga moto écraser yango, le feu du Saint-Esprit, moto amulimu na yo, kolos Kristo anéantir puissance ya kindoki ya libota, puissance ya kindoki ya libota, mopanga moto elandela, mopanga moto elandela, papa kolachete na kombo na kolos Kristo Yesu masetanda loboko Yahweh tanda loboko. Créateur Dieu Tout-Puissant, mobundi molongi nzambe na makoki mazanga ndelo moyoki losambo. Bible ezoloba boye, ma soeur, mon frère, quand le malheureux crie, l'Éternel entend et il le sauve. Ozana kati na pasi bisiko ozali, ozangi pongi, ozo mituna bele, est-ce que kosimba, est-ce que kosalema nako s'en sortir ndenge nini tende kosambela nzambe azoyoka yo, nazolinga ke obelela Yesu na bitumba na yo, kolwa bundelo bitumba ya molili, kolwa longela yo ma soeur, bakosa yo te ke kisi nganga kufaka, elombe mobali yo nazoteya yo akufaka te, même bato franc-maçon bakufaka, balivre na bango wana mpe polaka, liloba na Nzambe polaka te. Belela Yesu Kristo nganga nelonga, sukisa tembe ya baya mokili kweyisa bilombe, mozindo ya babulisami makasi ya bayengemeni, mopanga na biso netumba, kolwa bundela yo bitumba ya molili mon frère. Rien ne sert ya koakize bato, kobanda kobetela bato masolo. Bible ezoloba que ceux qui connaissent ton nom se confient en toi. Ndeko yikamela Nzambe belela ye, nganga nelonga bundela yo bitumba, kolwa délivrer yo na ba situation compliquée, kolwa bundela yo bitumba wetelemeli yo na musala, kolwa kota na likambu na yo, kolwa kota na likambu na yo. Isiko ozali zwa position malamu ya mabolongo, tanda tolo na sebelela Yesu, kolo Yesu Kristo kota na likambu na yo mama, na kombo na kolo Yesu Kristo bondeli biso nyonso. Yahweh tozali kobelela yo Père, kolo Nzambe na bokasi mosungi na bato, Yahweh kotika biso te kolo Yesu mobikisi na bato, tozali kobelela yo Nzambe na lolo sokoyaka na mokili te, na makambo na biso Nzambe na nkuya nayebi te Yesu Kristo topusani
lelo biso tolinga toloba nini tolinga tokimela wapi kolo Yesu yo nde mutu ozali kopesa kufa mpe lisekwa na yo nde epesi biso bomoi problème nyonso toye nango na poko ya lelo papa tala masoro oyo azosambela na frère tala ndeko papa oyo diabete eseli emisapi nyonso na yo Seigneur na mitema na biso kolo Yesu badokter balobi ke bakoki te ozala mosika na biso te papa tala mama oyo miome ekomi kofaire saigner ye badokter balobi ne peuvent plus faire quelque chose Yahweh kita ndeko opération aliwa etelemeli ye nganga mayele bundela ye bitumba longela ye bitumba ya mondo na molili kolo Yesu kiso bundela biso kota na bitumba na bana na yo ya kokota Seigneur na bitumba na biso na poko ya lelo papa Yahweh kotika biso te bundela bana na yo bitumba na solo na biso nganga na elonga yongela bango papa kobelela yo Éternel topusani epai na yo oyebisaki Josaphat na Juda bomitungisa te bino botelema kaka bitumba ekozala ya ngai bango mpe batelemi na priere kasi yo kota na makambo na bango longela bango bitumba ya monde noir ya banganga bamando basirene milimu na bisaki monde des ténèbres tala satana ndenge aselige contre bana na yo tala satana ndenge atelemeli mama oyo meme bana babosani ye aboti bana baza na poto me bazokanisa ye te esoko osali te na lisusu akosalela ye bundela ye bitumba ya monde na molili longela ye Yesu Masia tozali kobela na kombo na kolo Yesu Kristo kota na bitumba ya bana na yo Yesu Masia kota Seigneur tozali kobela yo kolo Yesu Kristo bien aimé dans le Seigneur nayebi te mbala mosusu okozwango na mutu ya mingi te mokanda na Nzambe ezoloba ete prie pour ta patrie car ta paix en dépend délivrance ya mboka ezali kodépendre na bakonzi ya mboka te eza na makambo ezolekela bango pe leur mention yabelelaki alobi non roi sauve moi roi ayebisaki alobi soki Nzambe abikisi yo te nga na kobikiso na nini mais l'ère etalaki kana ye par roi bible ezolobaki roi apasolaki bilamba c'est alors que bato nyonso bazodécouvrir que roi alataki basak c'est que roi azalaki mpe na makambo ezalaki kolekela ye oyo bato bazalaki koyeba te estce okosambela mpo na mboka Kongo te Nzambe na bomoi asala quelque chose batueri eleki na Beni bato bazokufa mikolo nyonso bato bazobika na bomoi ya dénuement nzala eleki lolenge na yango soki loboko na Nzambe intervenir te ekozala mobulu mingi yebisa Nzambe akangola mboka oyo Nzambe asala au-delà na bacompétence ya baautorité Nzambe asala quelque chose atala est de la république na misu na mawa Nzambe atondisa bakonzi na bwanya mpe na bolingo ya peuple Nzambe amettre fin na règne ya Satana na mboka oyo na kombo na kolo Yesu Kristo tobondeli biso baso kolo Yesu Kristo tozali kobelela yo Nzambe na bikam oyeba na kozala Seigneur, tu es celui qui nous a donné cette recommandation. Priez pour votre nation car votre paix en dépend. Pesi biso mboka malamu oyezali kosuscite jalousie mpe makambo makasi poursuite Seigneur mpe méchanceté ya bayini mais tozali kobondela yo mobundi molongi bible ezolobaki la délivrance appartient à l'éternel soko odélivre Congo te bikuke ya misala ekofungwama te soko odélivre Congo te bikuke ya développement ekofungwama te landa mboka landa mboka bisika bakangi yango bisika batie yango délivre mboka bimisa mboka na libulu kolo Yesu Kristo Nzambe na bikam pesa bakonzi bwanya pesa bango bolingo ya pepe tya bomoko na kati na bandeko bazokamba mboka pesa bolingo na baopposant mpe na baza na pouvoir délivrer est de la république na makambo makasi na esprit ya sacrifice de mon géant ya kufa oyo atelemeli kolo Yesu Kristo bato na kati na mboka oyeba na kosunga bango oyeba na kosunga bango odélivre mboka yawe tozali kobela délivrance na likolo ya mboka na biso éternel ya kodélivre mboka na biso bien aimé sambela nazolinga osala prière selon mokano na Nzambe bible ezolobaki faites toutes sortes de prières
Veillez à cela avec une entière persévérance et priez pour tous les saints. Car wana nde ezali mokano na Nzambe mpo na ntina na bino. Nazolinga osambela mpo na baveuve. Yo mukristo otelemi likolo na ngongo na losambo. Sambela mpo na baorpheline. Le mari de veuve, le père des orphelins. Bien-aimé, nazolinga osambela mpo na baprisonnier. Toma mpo nazoloba ke bokanisa baye baza na boloko neti bino moko bozalaki na kati na basinga. Eza na basanto bakoti boloko basali likambo te. Ba dossier vanda, juge nini akokota likambo oyo, avocat nini akokota likambo oyo. Tozobelela Yesu Christ juge juste, meilleur avocat na biso epa na père. Akanisa basanto bakangami pamba sans koyeba likambo. Basanto bitumba ya famille vandisi na bambetu ya bahopito. Obakufeli mibali, bano bazangi baboti. Nzambe na bomo yakanisela bango. Na moment ozosambela mpo na bandeko mosusu, oza na kati na kosala le double ya yo moko. Nzambe akobosa na yo te. Nzambe akobosa na yo te. Sambela mpo na tina na basantu nyonso oyo. Kolo Yesu Kristo abikisa bango. Na kombo na Kolo Yesu Kristo bondeli. Père glorieux, Dieu puissant. Ozali kosenga intervention na yo en faveur ya bayengeme. Église corps du Christ. Oyo ezali menacé par rapport na baorpheline, baorphelin, baveuve. Bao bakangami na baboloko papa. Yesu Masi. Nani akokota na dossier ya frère oyo babosani na prison. Baza na bahopito, bazangi bakisi. Docteur nini akotala ye? Yo Nzambe na bokasi mobikisi na bato. Yo mokango libatu. Monisa loboko na yo yango ya. Soutenir baorphelin. Soutenir baveuve. Kanisa bana na yo. Simba dossier ndeko oyo babosani na prison. Oyaza na mutu akolobela ye te. Ndeko bakondane na mokonzi moko injuste. Bikisa ye. Kanisa bao baza na mikakatano ya lolenge na kokesana. Bao baza na mikakatano ya lolenge na kokesana. Loboko na yo yanguya ezala Kolo Yesu Kristo likolo na bayengeme nyonso o bazali konyokwa mapartu mokili mobimba na kombo na Kolo Yesu Kristo. Bien-aimé dans le Seigneur, siko nazolinga ke osala prière ya kondima mukanda na psaume ezoloba ton Dieu ordonne que tu sois fort. Bible ezoloba que l'Éternel ordonnera la bénédiction d'être avec vous. Nazosenga ke bisiko ozali osambela kolo akitisa lipamboli na ye na bomoi na yo. Nayebi te ozoluka nini misolo, ozoluka mwana, ozoluka mobali, eza lipamboli na Nzambe. Ozoluka voyage, senga na tata Nzambe afongolelo bikuki. Kolo ordonne na lipamboli na Nzambe kota na nzela na yo. Soki Nzambe apamboli mutu akolakela mabe aza te. Soki Nzambe afongoleli yo porte mutu akokanga yango aza te. Sala prière. Yebisa mutu ya sala litoi oyo aza na oyo aye pe mpo na koyoka mabondeli ya bayengemeni. Kolo ayoka losambo na yo avisite yo. Na kombo na Yesu tobondeli biso nyonso. Créateur Dieu tout-puissant, nazali kosenga ngolu na yo na bomo ya bana na yo nyonso otosambeli na bango na butu na lelo obalandi yo Nzambe na bikamu tala biso kolo Yesu bikisa bango na se ya mawana yo papa kangola bango pambola bango tozali kobelela bénédiction nokisa mvula ya bénédiction na bomo na bango Yesu Kristo papa mama ma soeur mon frère oyo azoluka mabosha azoluka mosala azoluka libala azoluka voyage salela ye bikamu éternel oyeba na kuassister pesa mitindo na lipamboli ekota na ndako bokauke tondi ndako bokauke makambo makasi pambola bango Seigneur fongolela bango bikuke éternel fongola oyo ekangamaki na kati na misala na bango na kombo na Yesu tobondeli amen bandeko nakoloba ke Nzambe na bomoi apambola bino ndenge topesi adresse na biso ya Église Terre Sainte bisika tozali kokamba
tolobi ete tozali na Mushiba Sankus na commune ya Lingwala ezali bisika mutu akobunga te soko yo tuni ndako ya Shadari bakolakisa yango oleki muke okomona église eza wana na balabala tolobi ete tozali koyamba mikolo nyonso banimero na biso mpe ezali na WhatsApp okokomela biso tokosolola service prophétique ezali pona koatteindre biso pona soutien na musala na Nzambe ou bien pona lisungi ya prière tozali na 082 bandeko bazali banda mboka tokoloba plus 243 82 141 32 53 plus 243 997 160 118 Nzambe na bomo ya pambola bino abakisela bino esengo soki problème ezali bokobenga biso même na sima ya émission tokosolola pe tokosungana tokutani mukolo ya mercredi liboso na même heure kimia na Nzambe weleki mayele nyonso ya mokili pe o mokili ekopesa biso te ezala na bino esengo ya molimo santo etondisama na mitema na bino kolo visite bino kino na bandoto na bino na pamboli bino baso na kombo na Yesu Christ. Ciao.